Buzz Brothers TV, désormais sur satellite et en RDC. Soyons connectés avec l'excellente musique congolaise. Suivons des moments de joie et d'amour avec les fêtes de mariage et d'anniversaire. Nourrissons notre foi en Dieu avec les services de prière et de culte. Suivons l'histoire du Congo et les documentaires des Congolais. Soyons connectés sur les actualités des filles et des fils du pays partout dans le monde. Découvrons des émissions de qualité, partageons notre savoir. Nous sommes à votre disposition pour vos émissions en direct de notre studio, dans vos églises et même dans vos maisons. Appelez-nous sur notre numéro WhatsApp. Buzz Brothers TV, tout le monde en parle. Buzz Brothers TV, désormais sur satellite et en RDC. Yo, Smoke 9278. I dedicate this. Nabamasta. Look. Sobana ya komo na poto ba jeune photo beta kama solo ya solo ba de ranking poto za mikolo ba petit balanda ka ezampe ya likolo bana ka cha poto tous les facilités tous en ayango yeba ne kotilizango zuwa te sumuninga zango bo se dire bo gagner concentré sur olingo renié et salama ka bongo na monde entier ba poko baloba na moto kinde yo kuswa na moto ki na moto Na moto ki neyo kosua Na moto ki Na moto ki Na moto ki neyo kosua Isoba na kongo Toya na poto Koluka mongo Abeti fogo ke ne klas Isoba na kongo Toya na poto Koluka mongo Mamasta foto bo se vir Pona bana kongo ya poto to bossa na teke mboke za kosela moto ya solo batu ba souffrir kolie koma pasi batu ba mourir pasi na motema sentima esila ngana molema po bandeko na ngakuna bakukufa biso wato kolia pe kolala to zali bien na bazana rien du tout ba moto na ngatu ya poto avanto e de foto bosse ba moto Na ngatu ya foto avanto e de foto bosse Soba na kongo, toya na poto Koluka mongo, babeti fogo ke ne klas Soba na kongo, toya na poto Koluka mongo, mamasta foto bosse Kambo Yasuka, bona bana kinga mikili Bakambo eza kuswa koleka pilipili Na mituni to sala nini na mokili Toto milokola ba sempre sili Oyo demi sa pietezi Na ebite suke zali bade Na yike komunote za kweshuwe Mamaste komite anko bose Please toti korede Moka eko bonga tena maloba Ba aksyon ilfo e remplase maloba Eza devar na biso ba jen Ma kretien bele ba kota ba jen men Solisyo malong eza te Yangwe la kisi ke Toto minata nga ba aksyon Isoba na kongo, toya na poto, koluka mongo Babeti fogo ke ne klas Isoba na kongo, toya na poto, koluka mongo Mamasta foto bo se gir Smoke 9278 Jimmy Q8 Baby D, Dico, I love you, baby sis. Kinshasa finest. Congo stand up. Oh,
Ornella Bimbo, Nina Cabeza, Life Coach. Big up the legendary Santana Mongole. Ko babo lingo weza bino smoky 9278 na minuto botala the smoky 9278 show avec capita communauté vedi nzamba rap we biga the smoky 9278 show eza emission oyo elobela marambatali ba jeune na kati ya United Kingdom vedi na Angleterre mobimba leza toujours ma solo ya jeunesse. Awa tuzolu ka solution, nengi to sala pona generation na biso, pe fitir ya baleki na biso, o tuzana ba wana kati ya mboka o. Nga etaki master, ya ba master, etaki grand frère ya ba petit, na zwa initiative oyo, ya ko landelaka makambu ba jen, bazo sala, na kati ya mboka o, to ba jen bazo sala, vedi ba activite, ba business, marambo tout o, na omo na ki ba jen bazo sala, mais bazo zwa encouragement te selon makambo bazo sala. Pe kolobela makambo tali ba lek na biso ba teenager na biso pe na bana na biso ya omoni ke non the smoky 9278 show bana lelo e komi awa na Boss Brava TV na 18h à 19h do botala na chaque jeudi na 18h à 19h awa na Boss Brava TV na box ya Sepela TV lelo te a kolobela makambo tali ba lek. Baleki mais na catégorie ya musique baleki ko bazana kati ya musique en tout cas miso ezali to ki ne pena to sera toujours direct pendant le xa rt pourtant to kote eto ya marabe invité sentiment moko kota rabiso en tout cas ezala pas si pote ba ko contrôler ba air yo na za mamoro direct na ngo ba no ba bolingo lelo na za un artiste na biso ba un artiste so munene ya mboka oyo Aimba na viva la musique de papa Wemba na kombo ya Christian Lema. Bandego welcome Christian Lema. Welcome. Masanga inde. Mabada. Kimi alia. Kimi gitoki. Ndeni Christian Lema. Ouais ouais, ça va tranquille. Kimi a par la grâce de Dieu. OK, la CP en tout cas, la CP ko yambo awa pour ali parmi ba artiste oyo na considérera na mboka na biso mboka na biso. London gaté mboka zo Congo mobimba. Merci. La obeta na grand équipe le roi viva la musique. Obeta na viva la musique en tout cas ezara te ola moki oki mambo obeta na viva la musique pe papa Wemba rest peace a considéré yo eta ki artiste na viva la musique mais lelo nanga so ma solo tali baleki tali baleki ba jeune o basu ya sika na kata musique pe ba o baza deja na kata musique selon ba recherche nanga na sala ki pe na tali na ba YouTube ndega na tala ba mission mususu ba